Yeah! Artiste, artiste, artiste! Akim Prince Lausanne, balobi yende. Internet ezongi elengi. Ouais, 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 yeyo, artiste, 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 bien bandara. Akim Prince Lausanne. Ndeni niko, ndeni ozomona te boye. Nangisi mikolo, nangisi komona te. Comprendre, nakoti parler. Mokona babima. Bino moko mona maman événement. Comprendre. Bato ti basomba biloko ya mike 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 mike, tosisa bino, comprendre, babiloko ba 10 000, ba 5 000, tolingi suki. Eh, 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 artiste star ya mboka, artiste le king te, mais oyo star ya mboka, yeah. Akim, obike bato banda ozelo na boye te, ndenge obeti boye ko, obike banda ozela yo vraiment ke non. Akim, yo olingi kokima kaka bango boye ndenge nini? Nga na batambola nga nga na nga oyebika dimanche tokomela verre, donc tokoya, comprendre, osentir la principauté, donc nalingi kutu koloba trop te. Artiste yango oza na kanda ya nini? Yango balobi yango obungaki boye, yo so obungi, bobimisa eloko ya danger. Artiste, obike boro, obike non, obike oyo basapere. Prince Lausanne, totikalaka na yo, oyebi. Artiste, yo ozalaka na bahotel boye, makambo nini? Oza yo moko, oya yo moko awa. Tola matanga quartier latin, nangi oloba trop te, biso tola matanga biso. Artiste, obikwaka bogare, obi non, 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 laisse tomber. Na comprendre pourquoi basi bakrakelaka yo, baluka yo na nsima, baluka na lokoya ige ye te, eloko ye oyo, eloko nangola tio mama nanga basaper devoir yango oyo swagadia. Tala bogar, oui, nga nzambe, artiste mobali kitoko, moto vraiment, nga nzambe, artiste ayi, tala ta ndenge azalaka timide so batangi basi. Tala mobali ya o plan nao. Ngomona ngo santi. Balasiaga eya oyo ya combien? Oyo ya combien? Yo tambola na bapartir ya lakisa mpo awa ntabalasaki te, mais ya ozobwaka ngo mpena boye, ezaka ya kotambolela. Ya omoni facture oyo bakomi nini? Nzela. Oyo bakomi nini? Mpo bakeyiba na magasin, oyo bakomi nini? Nzela, bakomi 10 octobre 2020. Oyo bakomi nini? Balasiaga. Combien? Combien? Nzela, longa prix 3190 euros. Ah, ok. Yaya. Elamba otambola. Otambola. Mpona malili. Yango ozobwaka ngo boye. Bon, ok. Zana na banda na se awa e, nzambe na nga, basaper, tala devoir e dudu no monene monene. Obini nga bayivera. Na mandarin ko, namoni yo na mandarin ya otikali na mama na nga, nzambe, elengi boye, mwa mobali oyo mpena yango basi bakrakelaka ye. Ya mwana aloba trop ya te, parce que toza na matanga ya quartier la. Artiste. Bato tu bana bezo bamona, bamona oyo ya 3000 euros, tozwi ensemble ya jean, nazwi 13 000 na montre, doso tozwi na basket, yebaki naleki ye, donc yebisa ye ke nakozongela ye après. Toza matanga ya quartier la te, yango oloba trop te, comprendre, yebisa ye, yebisa ye. Bato balataka babalasiaga, mama na nga, tala ndenge basambusi balasiaga, alobi ya kotambola nango engai ye artiste i yaobi ke boro. Namonaki basaper balata forme, mais oyo mpe yango, mama na ngai, balasiaga bigi bosi zoko mabiala marie-laure. Tala eloko oyo, oyo mpena news atongo tongo. Artiste na ngai, nalela mabe, oye mpena kosukisa temba forme, donc ya 5000 kaka, donc 5000 kaka, 3000 kaka et quelque, donc ya kotambolela. 5000 te. 3000 et quelque. So tozwi 13 000, 13 000, yebisa ye déjà kilo na 10 000, montre eleki yango na cher. Nayebisa nani? Nayebisa nani? Yebisa ye. Nayebisa nani? Yebisa ye eloko wana ya 10 000, montre ya 13 000 euros, fa bandana oleka, fa somba na montre na liboso. Lembisela bango, artiste, lembisela bango. Prince Eloza, Akim, oza na nango na hotel oyo vraiment, poko ozala boye yo moko te, bogara boye e balasiaga gatsape, alobi ya kotambolelaka mikolo nyonso 3000 et quelque. Artiste akoti na ye, bon, tosali mosala na biso, ye nde mpena tondimaka na mboka oyo ve na nga Arsene. Yebisa ye, yebisa ye. Bato balataka babalasiaga, mama na nga, tala ndenge basambusi balasiaga, alobi ya kotambola nango engai ye artiste i yaobi ke boro. Namonaki basapeur balata forme, mais oyo mpe yango mama na ngai balasiake bigi bosi zoko mabiala. Marie Lor, tala eloko oyo, oyo mpena news atongo tongo. Artiste na ngai, nalela mabe, oye mpena kosukisa temba forme. Donc ya 5000 kaka, donc 5000 kaka, 3000 kaka et quelque, donc ya kotambolela. 5000 te. 3000 et quelque. So tozwi 13 000, 13 000. Yebisa ye déjà kilo na 10 000, montre eleki yango na cher. Nayebisa nani? Nayebisa nani? Yebisa ye. Nayebisa nani? Yebisa ye eloko wana ya 10 000, montre ya 13 000 euros. Fa banda na oleka, fa somba na montre na liboso. Lembisela bango, artiste, lembisela bango. Prince Eloza, oui, nga Nzambe, artiste, mobali kitoko, moto vraiment, nga Nzambe, kabu fatu, omoni mobali kitoko. Toke, toke, toke na biso. Oyo azobanga nini? Yo mobali kitoko, artiste, ayi, tala ta ndenge azalaka timide so batangi basi. Tala mobali ya o plan nao. Ngomona ngo santi. Balasiaga eya oyo ya combien? Oyo ya combien? Yo otambola na bapartir, alakisa mpo awa ntabalasaki te, mais ya ozobwaka ngo mpena boye, ezaka ya kotambolela. Ya omoni facture oyo bakomi nini? Nzela. Oyo bakomi nini? Mpo bakeyiba na magasin, oyo bakomi nini? Nzela, bakomi 10 octobre 2020. Oyo bakomi nini? Balasiaga. Combien? Combien? Nzela, longo prix 3190 euros. Ah, ok. Yaya. Elamba otambola. Ya otambola. Mpona malili. Yango ozobwaka ngo boye. Bon, ok. Ah, ah, ah. Yeah! Artiste, artiste, artiste Akim Prince Lausanne, balobi ye nde internet ezongi elengi. Ouais, yeyo artiste, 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 artiste bien bandara. Akim Prince Lausanne, nde nini ko, nde nini ozomonana te boye? Nangisi mikolo, nangisi komonana te, comprendre. Nakoti pale mokolo na babima, bino moko komona mama na événement, comprendre. Bato ti basomba biloko ya mike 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 mike, tosisa bino, comprendre, babiloko ba 10 000, ba 5 000, tolingi suki. Eh, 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 artiste star ya mboka, artiste le king te, mais oyo star ya mboka, yeah. Akim, obike bato banda ozela na boye te. Ndenge obeti boye ko, obike banda ozela yo vraiment ke no. Akim, yo olingi kokima kaka bango boye ndenge nini? Nga na batambola nga na oyebika toa dimanche, tokomela verre. Donc tokoya comprendre, osentir la principauté. Donc nalingi kutu kolobaloba trop te. Artiste, yango oza na kanda ya nini? Yango balobi yango obungaki boye, yo so obungi, bobimisa eloko ya danger. Artiste, obike boro, obike non te, obike oyo basapere. Prince Lausanne, totikalaka na yo, oyebi. Yo ya kota oyo région na biso tobayeba. Artiste, yo ozalaka na bahotel boye, makambo nini? Oza yo moko, oya yo moko awa. Tola matanga Quartier Latin, nangi oloba trop te, biso tola matanga biso. Artiste, obikwaka bogare, obi non, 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 laisse tomber. Na comprendre pourquoi basi bakrakelaka yo, balukaka na nsima, balukaka na loko ya ingeye te, eloko ya oyo, eloko nangola tio. Mama nanga, basaper devoir yango oyo swagadia. Tala bogar, oui, nga Nzambe, artiste, mobali kitoko, moto vraiment, nga Nzambe, artiste, ayi, tala ta ndenge azalaka timide so batangi basi. Tala mobali ya o plan nao. Ngomona ngo santi. Balasiaga eya oyo ya combien? Oyo ya combien? Yo otambola na bapartir, alakisa mpo awa ntabalasaki te, mais ya ozobwaka ngo mpena boye, ezaka ya kotambolela. Ya omoni facture oyo bakomi nini? Nzela. Oyo bakomi nini? Mpo bakeyiba na magasin, oyo bakomi nini? Nzela, bakomi 10 octobre 2020. Oyo bakomi nini? Balasiaga. Combien? Combien? Nzela, longo prix 3190 euros. Ah, ok. Yaya. Elamba otambola. Ya otambola. Mpona malili. Yango ozobwaka ngo boye. Bon, ok. Zana na banda na se awa e, Nzambe na nga, basaper, tala devoir e dudu no monene monene. Na mandarin ko, namoni yo na mandarin ya otikali na mama na nga, Nzambe. Elengi boye, mwana mobali oyo mpena yango basi bakrakelaka ye. Ya mwana aloba trop ya te, parce que toza matanga ya quartier la. Artiste. Bato tout bana bezo bamona. Bamona oyo ya 3000 euros. Tozwi ensemble ya jean. Nazwi 13000 ya montre. Doso tozwi na basket, yebaki na leki. Donc yebisa ye ke na ozongela ye après. Toza matanga ya quartier la te, ndenge oloba trop te. Comprendre? Yebisa ye, yebisa ye. Bato balataka babalasiaga, mama na nga, tala ndenge basambusi balasiaga, alobi ya kotambola nango engai ye artiste i yaobi ke boro namonaki basaper balata forme mais oyo mpe yango mama na ngai balasiaga bigi bosi zoko mabiala Marie Lor, tala eloko oyo oyo mpena news atongo tongo. Artiste na ngai nalela mabe, oye mpena kosukisa temba forme, donc ya 5000 kaka, donc 5000 kaka, 3000 kaka et quelque, donc ya kotambolela. 5000 te. 3000 et quelque. So tozwi 13000, 13000, yebisa ye déjà kilo na 10000 montre eleki yango na cher. Nayebisa nani? Nayebisa nani? Yebisa ye. Nayebisa nani? Yebisa ye eloko wana ya 10000, montre ya 13000 euros, fa bandana oleka fa somba na montre na liboso. Lembisela bango, artiste, lembisela bango. Akim Prince Eloza, Akim, oza yana nango na hotel oyo vraiment poko ozala boye yo moko te, bogara boye e balasiyaga gatsape, alobi ya kotambolelaka mikolo nyonso 3000 et quelque. Artiste akoti na ye, bon, tosali mosala na biso, ye nde mpena tondimaka na mboka oyo ve na nga Arsene. Oui, nga Nzambe, artiste mobali kitoko, moto vraiment nga Nzambe kabu fatu, omoni mobali kitoko, toke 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 na biso oyo azobanga nini yo, mobali kitoko, artiste. Ayi, tala ta ndenge azalaka timide soki batangi basi, tala mobali ya o plan nao. Ngomona ngo santi. Balasiaga eya oyo ya combien? Oyo ya combien? Yo tambola na bapartir ya lakisa mpo awa ntabalasaki te, mais ya ozobwaka ngo mpena boye, ezaka ya kotambolela. Ya omoni facture oyo bakomi nini? Nzela. Oyo bakomi nini? Mpo bakeyiba na magasin, oyo bakomi nini? Nzela, bakomi 10 octobre 2020. Oyo bakomi nini? Balasiaga. Combien? Combien? Nzela, longa prix 3190 euros. Ah ok. Yaya. Elamba otambola. Ya otambola. Mpona malili. Yango ozobwaka ngo boye. Bon, ok, tokoya comprendre, osentir la principauté, donc nalingi kutu koloba trop te. Artiste, yango oza na kanda nini yango? Balobi yango obungaki boye, yo so obungi, bobimisa eloko ya danger. Artiste, obike boro, obike non, obike oyo basapere. Prince Elozani, totikalaka na yo, oyebi. Yo ya kota oyo région na biso tobayeba. Artiste, yo ozalaka na bahotel boye, makambo nini? Oza yo moko, oya yo moko awa. Tola matanga quartier latin, nangi oloba trop te, biso tola matanga biso. Artiste, obikwaka bogare, obi non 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 non, laisse tomber. Na comprendre pourquoi basi bakrakelaka yo, baluka yo na nsima, baluka na loko ya ye te, eloko ya oyo, eloko nango lati oyo, mama nanga basaper devoir yango oyo swagadia, tala bogar ye. Artiste, artiste, artiste Akim Prince Lausanne, balobi ye nde internet ezongi elengi. Ouais, ye yo artiste, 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 artiste bien bandaka. Akim Prince Lausanne, nde nini ko, nde nini ozomonana te boye? Nangisi mikolo, nangisi komonana te, comprendre? Nakoti pale mokolo na babima bino moko komona mama na événement, comprendre? Bato tu basomba biloko ya mike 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 mike, tosisa bino, comprendre? Babiloko ba 10 000, ba 5 000, tolingi suki. Artiste star ya mboka, artiste le king te, mais oyo star ya mboka ye. Akim, obike bato banda ozela na boye te, ndenge obeti boye ko, obike banda ozela yo vraiment ke non. Akim, yo olingi kokima kaka bango boye ndenge nini? Nga na otambola nga nga na nga, oyebika dimanche tokomela verre. Donc Yeyo plus que sa père, Akim Prince Lausanne, artiste solo solo, yeyo mwana mama. Eh, sape komi elengi awa, ye toye kozwa ye na hotel na ye, tala ndenge atikali na bord na ye, azobenga yango ya kotambolela. Akim Prince Lausanne, artiste solo, artiste Robert Madia, omoni Akim Prince Lausanne, yeyo yaya. Ndenge nini ko? Ah, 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 ah. Zana na banda na se awa. Eh, Nzambe na nga ba sapeur tala devoir eh. Dudu no mune mune tokoyeba ngo. Ya ndenge nini? Baolanda yo ayaya bato baolanda vraiment mwa message. Eh. Bon. Na mandarin ko namoni yo na mandarin. I i i i i. Ya otikali na eh, mama na nga Nzambe. Elengi boye mwa mobali oyo mpena yango basi bakrakelaka ye. Ya mwana aloba trop ya te parce que tozana matanga ya quartier la. Artiste. Bato tout bala bizo bamona. Bamona. Yebisa ye, yebisa ye. Bato balataka babalasiaga mama na nga tala ndenge basambusi balasiaga alobi ya kotambola nango engai ye artiste i yaobi ke boro namonaki basaper balata forme mais oyo mpe yango mama na ngai balasiaga bigi bosi zoko mabiala marie lor tala eloko oyo oyo mpena news ya tongo tongo artiste na ngai nalela mabe oye mpena kosukisa temba forme donc ya 5000 kaka donc 5000 kaka 3000 kaka et quelque donc ya kotambolela 5000 te 3000 et quelque so tozwi 13000 13000 yebisa ye déjà kilo na 10000 montre eleki yango na cher. Nayebisa nani? Nayebisa nani? Yebisa ye. Nayebisa nani? Yebisa ye eloko wana ya 10000, montre ya 13 000 euros, fa banda na oleka fa somba na montre na liboso. Lembisela bango artiste, lembisela bango Akim Prince Eloza. Ya 3 000 euros tozwi ensemble ya jean, nazwi 13 000 ya montre, donc so tozwi na basket, yebaki naleki ye. Donc yebisa ye ke na ozongela ye après. Toza matanga quartier la te, ndenge oloba trop te, comprendre, mpo na respect, mais nakoyela bino, nabosani bino te. Akim, oza nango na hotel oyo vraiment mpo kozala boye yo moko te, bogara boye e balasiaka gatsape alobi ya kotambolelaka mikolo nyonso 3000 et quelque. Artiste akoti na ye. Bon, tosali mosala na biso ye nde mpena tondimaka na mboka oyo. Ve na nga Arsene Botango, Akim Prince Lozani ye wana, mutu oyo tondimaka na mboka oyo, abundela Europe mokili mobimba na ndenge aforme père na ngai. Tala niveau azali kotourne, abosani mo eloko ne libanda, napesa yango akei kaka mba moko. Bon, tokutani na mbala ya nsima na Congo Kimia mpe et puis na les news de stars congolais. Toyebani ensemble. Yeyo bogar mobali kitoko. Yo mpena mobala nani? Mobala nani?